Simon Kimbangu abengi ngai bobengela ngai Dingwe et comment faire na katamboka comment possible et Dingwe a comment coopérer na Simon Kimbangu mais bino bolaki na ngai esika moko mais s'il faut dire c'est que Dingwe yo kinde no délivrance te ya dit te na lobi yango bien ezalaki na appel ya conversation bosolola abengi ngai mpe namoni makambo oyo alobi na ngai eza juste ozomona kaka banda mbula boni bovani Dingwe bakosala makambo na ye wana bobenga ye te nasenga yango bapaster toyokana tokona kotana stade 20 mai bodélivre Dingwe mutu moko asala te lelo papa Simon Kimbangu abengi ngai batango nango mabe mais a délivré au te a délivré au ta aodélivre ngai na ndenge nini Dingwe afukami liboso ya Nzambe Molimo Santo mai na miso ezali kotanga nanda kwa denile siyo so koti te mayo mtana kisi so mais nakota te ya ona nakala tango yana utokufa bakende kotala ye ko rendre visite parce que confrontation oyo loba wana so batio na ba pasteur lelo Dingwe yo bokotoyo ba pasteur kotoyo au sein la puissance à Kamba ba passer c'est la puissance en Nzambe te ngana osala puissance ya ba passer la puissance en Nzambe te parce que na se batia kakisi na likolo bati bible namoni pasteur Denilesi azolo bake Dingwe aza mutu aza il faut te délivrer banda bambula boni bovana na Dingwe na kata mokili awa pasteur na benge Dingwe yakana no délivrer Simon Kimbangu benga bomoni Simon Kimbangu mabi bino vous coupable ya malheur na ngai awa Simon Kimbangu bengi Dingwe ke yaka na kei pour que mon bongo ke nkamba te mais so ba bengi ke na Rome o teka biloko no sto ya ndako po ke na Rome o tala pape mais so ba biloko ke ne ko tala Simon Kimbangu o tana tenter o moni ke biso ta bazoba ngai na yoki mate wana fona na yango mais bato ba yoki yango te eli passe pour attendre sur 2 mois 3 mois tout le monde va calmer ko beta na mboka oyo donc to banini ki papa Simon Kimbangu saloba ki to ngai ko to dalela ki mabe mo dalela ki ndeba ngana ngana sima na ba pasteur ba ko fa bloquer pana ngai na reketa ki mbingi kwa na bango na ko bango bien ce qui passe dans besoin aux gens sabio na nga azon se pana ngali soute azon se pana akene direct na nkamba akene kotika ba pasteur bazwa o tout bazwa bilo répondre ba kena kamba kotika kamba ba kotika bilo na ba po yo potiki ya bilo na kamba na tiki loko moko te bomola ki ngana na kele na valise na tiki biloko L'artiste, c'est l'improvisation. La honoré dans l'émission. Africa Elengi TV, votre chaîne, l'incontournable, la star des chaînes. Africa Elengi TV, la magie de l'info. Voilà,
Bonjour et bonsoir très chers amis internautes, bienvenue sur Africa Link et Télévision, une chaîne d'actualité, une chaîne à laquelle vous recevez toutes les informations en temps réel. Africa Link, votre chaîne, vous êtes informés dans les précis, dans la logique, c'est-à-dire que Tozakawana pour vous informer et vous donner des informations fiables. Un grand merci de vous avoir très nombreux devant vos postes téléviseurs. Je sais que vous êtes un peu partout, vous nous suivez. Un grand merci à Richard Tessa parce que c'est grâce à lui yene mutu bozo azope sabino ba image oyo yene mutu azope sabino ba bilili et héros dans l'ombre toujours présent toujours et encore toujours. Merci à Mike Lokamba pour la confiance. Un grand merci à Danny Chando le chinois noir balobi mutu azola tsamikolo yo le mignon Danny Chando moninga ya bato orpheline nanga ba NN World Style ba jano ba simbi marambo Chiki na papa maman paradis Boris Bo le ministre des jeunes. Je suis avec Yaya Edimwe moto na ngenge baobi abongoli motema. Tomeka un peu ko solana ba question eza tellement belé au boyebaki tant boyebaki na yo yamba botindaki botunaki lelo bozo na ba bia na bino par rapport à la question na bino. Richard Tessa, si tu as ensemble avec moi fongola biso to yamba edi. Bonjour motona ngenge. Bonjour papa journaliste. Comme vous allez rara motona ngenge to elunga. Elunga pourquoi? C'est comme on a aux gens. Comment une église a changé comme? Ah, mais comment les arrêts dit il y a un petit exemple. Comment on a aux gens. Souvent qu'une église a changé comme? Tes arrangements. Alors. Maintenant, il est toujours. Voilà. Bonne santé. La vie comment évolution? Bonne santé. Les habits, microbes exacts. Microbes exacts, hein? Ok. Et il dit. Au bon moment, monter ma solo. On dit Congolais dans ma réalité. Congolais na suka ya soba. Yanga na Congo to vansakate. Ngana pongo na motema na ngai banda li mama. Oh, banda li mama. Tina komeli banda. Banda na li mama comment? So na bongo na motema. Pesa nga prefumba kanga. Na bomanani. Na ibelo kwa nani. De la casse na anet nini pona okosiko bongo na motema expliquer. Il dit biso to ebio moto na ngenge to ebio moto bakisi to ebio pesa bato pa pasteur banani tout même bato bakisi et du coup to monio na papa plutôt na kimbanguiste OK na maya kamba o melima ya kamba sukoli maya kamba et puis entre autres tu te dis oyambi nzambe na vie na yo yango wana zo étonner population. Pour baïbi aux amoutouas qui ici. Oui, puis Jésus dans Mazalaki. Il y a beaucoup qu'on a vango. Il y a beaucoup qu'on a. Jésus a qui qu'on a mettre mon corps. Tendez. Yo somo linganga qui osala qui savini que Satana aidé na kiso watanga komana. Manzambe na bino. Na tuni. Tango azosala kiso watanga komana. Comment Nzambe? Donc, na bongola motema bandakala. Ok. Motema ngo bongola. Na bongola motema tam soso. Ngai na yo, ngana lekio na beauté. Beauté spirituelle. Ya voye banzambe. Ah, ya ditika. Ok. Yo mutabakisi. Yo le kawe banzambe. Na video ko même mutabakisi na bomanani. Bakanga esikani ni ke dingo to yiba. Bakanga esikani ni ke edingo ali criminel. Nenda kambi ko ndenge tangana. Mibé ko l'état mais ba loko no oyebanda opela moto biso to yebi ngo pela moto. Ça va et pela la moto. Wana za kindoki. Bongo ba musicien, ba joueur. O ba zokata suki lo kone dingo. Bango pe la batakisi. Il y a bango pela moto te. Yo na ba komba na opelisa moto, mila ba to michopo. Wana na vie normale bo sala ngote. Après mon takufi, ou bien mon envie. Az envie. Mais ce que wana ce que pratique ou des akindoki. Des akindoki ça. Ezane. Le spectacle na ngai. Spectacle wana osala ngo na moyen naturel. Ce qui passe de ça là on va penser à la église. On va dire que pasteur na za na nguya. Mais ce qui dingwe elinzele yakisi. O ba pasteur pour que ba pasteur ba penser ba tu bokno tuna ba ngote, bozo tuna ka dingo.
oexpliquenga bapasteur toyebi keza ya nzambe ya nzambe wakela likolo na se parce oyo pelisa moto na mutu akuma nzambe wakela likolo na se tango pasteur azobeta moto dali vide moto akwei eza nguya ya nzambe ndenge wana ti babilo wana dali vide obaki baya kozongo mpana tango edingwe azokweza azobeta dali vide bolobini ke nzela ya satan mais kongolo eza mayele mais kasi yo mo olobaki ke babiloko wana badans le vide wana ya mopepe wana bapaster baya kozongo mpana ya li pasteur comment pasteur baya kozwa biloko mpana ngai mais yo moto dévoile bango azokosa bino nde moto dévoile bango mais avant mpe bazali yana lobi bapaster na bien bayali ok to moto lokola exemple lokola voici l'homme pasteur Konde jamais yoka na église yango azokwesa bato mais église etikali komona moto azokwesa moto dans le vide azobima moto mouchoir non totikala ata mpe ya wale ça peut eza ya nzambe te nalobi nakosala guerre ngai na bapaster te opardone ngai soki abiki asalaka na nzela na ye moko ayebi soki abiki asalaka na nzela na ye te ye moko mpe ayebi na ye mpona kotanga kuma paster te mais tosola mwa mambo ebele ye di mais quand mpe koexplicite biso explique biso arrivé na ona kamba pourquoi okendaki kamba tomoni omeli mai tomoni ozolela et tout déjà okendaki kamba koluka nini bon mpona kolela bokanisaki nini okolela mabe osala masumu na yo ozalaki mosika nzambe pendant un long moment ngalaki mosika nzambe te so banda olela nini nalaki mosika te naolela bato bakongole bayebi nini ezokubaya na mboka te mpo makambo oyo papa Simo Kimbangu alobaki eshokaki nga makasi ntango tovandaki ngai na kati ya ndako avant nabimanaki na église apisaki alobaki na nga makambo abeni te oyo etali ngai yo mpe luka moyes okende na église kuna na nkamba oyoka nini ya koloba na yo po akotika yo te ayambaka moto nyonso mutu nyonso mais sikoyo na kamba réalité nini oyo okendelaki mpenza navandaki na ndako papa tindi moto obengela ngai edingwe papa Simon Kimonga tindi moto abenga edingwe nga mpe na dute te nasimisa na ke nabi makambo nalobaka mpo nakimbangisi yango ekokisami ye moko moto abengi nga papa nga balobi tokende nati mwasi na ngai tosimisa tokei eza na oyo alobelaki ngai ntango nayoki yango franchement nalelaki nayoki pasi alors natali bakongolais tozokufana na buzoba mpo tolingo koreconnaitre papa Simo Kimbangu te natali ngai nayoki mateya wana efuna nalanda yango mais bato bayoki yango te eli pasi mpo ata mosusu 2 mois 3 mois tomona bakandele kobeta na mboka oyo donc toloba nini ke papa Simo Kimbangu salobaki to ngai kotosa ete nalelaki mabe moko nalelaki nde baninga na ngai na nsima na bapaster baya kofuna biloko epa na ngai naleketaki mingi mpona bango oyo nakoloba yango bien soki paster aza na besoin ya kozongisa biloko na ngai azongisa epa na ngai lisusu te akende direki na nkamba akende kotika bapaster bazwa tu bazwa biloko epa na bakende na kamba bakende kotika biloko na bango po yo po tikili ya biloko na kamba natiki eloko moko te bomonaki ngai nakele na valise natiki biloko kaka maloba na nga nasengi papa soki nasalaki mabe okamata yango olimbisa ngai siko babiloko na ancestral wana osalelaka yango makambo na yo sor nango eza nini sor eza na sor moko te parce que ebomaka moto te etivandi nango ya place eza ebomaka moto moko te soki biloko mabe baloba siko nini ke non kaka so asima mondoki po akena kosala bacrime abomaka bato eske boso oyokaki edingba kosala crime na butu akoboma bato memi na moi osi boyoka yango nana boyoka yango te mais ya kisi ya edi mais naboma nani na kisi otangela ngai po yo oza wana ntango oyali journaliste
Oui, bah comme pesanga moko oyo dingwa boma. Oboma mututé. Bon. Mais na kota prison. Te kota prison te. Mais tant que lobby au bon moli yango ezota moi kakatano na mutu ya bateau bazolanda o ya bateau ba parce que il y a des gens au peut balingi ki ka nous aller ka kete na moto na nyengi ba kiss na yo ba nini ba au peut bazana na posa bazo numéro pa na yo baza toujours na posa na il y a des gens au PR mususu pesa bango ba service au peut ezana ba principe favorable landela parce que bango kuna ineli bango tondeni ce que indeli bango ya livina bango. Et on a vu, on a changé de vie. Mais nous avons catch, on a catch. On a catch parce que catch c'est mon profession. Tu as catcher. Ok. Mais et là on a regretté. Ce que nous avons catch, na maya nkamba. Na bino gagner ba combat, bino ba korobani. Et du moins ça na ba kisina nzoto. Hein? Moi, à Kambo, je suis gagné des combats. Mais Nanga Steve a gagné des combats. Tout le monde Nanga Steve na Imika a gagné des combats. Mais il y a une revanche tant de magité to Kenya stade Velodrome. Nanga Steve a gagné sur le stade Kanama Yankamba. Mais comme on a scoqué, il a gagné na Yango. Là, il y a ce qui m'a dit na commune Yankamba na ko secret wana. Shaolin. Shaolin. Kachera na poto. Agendra wa kumalengi na Yankamba. On appelle la côte na groupe on le. Mais c'est quoi il y a dit il y a de cela ba mikolo leki wa ba ten leki tout le monde a qui okenda ki na église ya Walesa. Pareil ba sala ki délivrance obaki okoya otika ba bikeko na yo ba bisaleli na onyo surtout ya kisinao. Mais depuis là okinda ressuscité. Nini koma na kendeki mbala boni. Mbamoko. Mbala moko mingi te. Okendaki. Na lobi na kendeki, mais mbala moko eza mingi te. Boyeba kine na kendeki pa Walesa te parce que ngana Walesa to na tribunal. Tana kata hôpital Walesa jo ki photo na publier na WhatsApp. Na sepera ki te na kendeki ko funda ina tribunal. OK. Magistrat van décision a pris son conseil et tant que n'allait moto na yokeli Walesa balobi ce qui a solo to yokaninga na yo bongo ya l'église na tongo na vandi na simbinze na moni voiture yezu ngo Walesa obenga na bina ko ibe ko boya te na simbinze na keti na église to sololi na bina lobi na Walesa bon ngana yepe kotala yo pe bongo ya kotala ngana ndako Walesa ya quitté. Il a quitté. Il a quitté. Est-ce que la vidéo où ils ont circulé, on a dit, tika azoya tika blog pas Walesa, atika qui ça tika kindoki. Sur la lindoki c'est normal. La boumaki na la famille. C'est normal. Mais si quoi lelo likambo pour notre taper ma vidéo muso salaki, au lobby Denis Lesi na Walesa. Bakinde otika biloko yo pesara bango na kamba te na pesaka Denis Lesi le comme côté buluka conflit en grand Denis Lesi te na pesaka pe Walesa et le comme côté la pesaka ka Denis Lesi aux amours à Réja Bandondo ce que moyen ali to que ne construire une kamba pour bikolo ba région nyoso ba construire. Mais Réja Bandondo zaka na fondation. Quand il y a un problème na Denis Lesi te. Denis Lesi na benga ki soko zatana desaka sima kende ko tika na Nkamba to construire mboka Nkamba Jérusalem. Réja Bandondo peut y participer. Est-ce que yo même la vidéo tout le monde on dirait aujourd'hui que Denis Lesi peut aller na Nkamba en délivrance. Ma vidéo na landa qui c'est en France c'était moi. Ça va yo ko landi yango. Kamata de vidéo ana o tchango na écran batu ba mona que edingwa lobi Denis Lesi boye kendo chayango. Pour nous ba message wana. Mais ce qu'il faut dire il a dit toujours à la place on a. S'il faut dire ba pasteur o Yoruba qui au Pesaka. Yo poza mutu na ngingi ozaki pe na misu oyebi obandi biso to yebi osala ba émission lobaki yo pesa ba miracle ya dans l'espace
On peut ça quoi ils sont dans l'espace. Parce que pasteur ou un sort na bango les 2 années. Na yebite moto ndana sun zambe ka moto ko jije. Nzamba jije ndeni. Te nzambe moto ko jije ko chamu ngana na tribunal te eza mabe. Tika nzambe yi moko sa tribunal ne. Tika ko chamu ngana na tribunal te. Tika nzambe yi moko a jije moto za madame po biso tuna mokili. To sana berere na biso. Moto za saint azate. Na okama ngo tro. Oui, Kenza m'a fait une mission. Mission nini? Mission nini? Atala banani balinga kai. A parvenir ko envoyer Edingwe kende ko meka. Na moto mabete. Mais bino ba koyeba yango ta. Na moto mabena yeba ki nzambe de A à Z. Mais na point ko ça les 10 commandements au koka yango ta. OK. Nzamba rabi meka zero kola nzamba atindaki kene komeka job atindaki satan satan ke ipe akokite oyebi ke satan atosaka nzambe makasi koleka biso bata mokili po satan alinda adversaire ya nzambe me ntango nzambe alobaki na ye ke kene komeka job kosima molimo na ye te Satan pas kendeki ameki job asimpe molimo wa job te sola ki tetari ngo sima molimo comment possible nzambe apekisa ngai na sima molimo ya job ngapena na simba te tanga zonga kopia rapport pa nzambe nzamba tuni o meki job abina meki job mena koki ete abi est-ce que simba ki molimo na e Satan wa nzambe ni o pekisa ki ngai na simba molimo na ete comment les Satan azana missionnaire kada mokini. OK. Ponini kende komeka batuana pona yeba. Satan pe nzamba tali balbino. Mokilo fo po batu ayeba ngai abimisi mwana na Jésus Christ. Jésus Christ ayaki na mokili po atala batu ya mabe. Mais bien so moni dingwe bokimi. Ba pasteur na batu basamela devise de la kaka au nom de Jésus na bala Yesu sans effet on a devise de basamela mais devise ya mboka na so RDC ya ni paix justice travail ya batu basamela ka yali na bala Yesu au nom de Jésus sans effet mais bino zo ki medingwe approcher dingwe moteri busana na benga edingwe ya to fana to solo la azate mais dangenda bengi ngai na simo kimbango a bengi ngai bo bengela ngai dingwa et comment faire na katamboka comment possible edingwe akomo coopérer na simo kimbango mais bini bola gina ngai esika moko mais s'il faut dire c'est que dingwe yo kinde no délivrance te ya dit te na lobiango bien et qui appelle la conversation pour solo là ou a bengi ngai pe na moni makambo oyo alobi na ngai eza juste sabi ngonga na yo ekoki ngonga no ya nini ekoki la bika te ngonga na yo ekoki mais ngonga ngo ya nini ya dito e ba ngonga ngo soki eza pe simanzela kende kona tanga ngonga na yo azana oyo koloba na yo pour que ngo kende nkamba te mais so ba bengi okende na Rome okoteka biloko nyonso ya ndako po okende Rome oyo tala pape mais so bino okende kotala simo ki mbango ozana tante omoni ke biso ta bazoba mundela yawa abomi simo ki mbango po amona nini ke puissance mseza makasi a Dieu puissance mozoso akena mona kuna na poto bino ozolanda ye moto abebisi mboka na bino mais ozo bongosa mboka bolingi koyamba ete boza mayele te congolais mayele te mais il dit na une question mo na ngina tuna sans polémique sans problème sans koluka les kamboto pe kokotama polémique mo na kati lelo ba église tikali mibale église ya pasteur Walesa na église ya pasteur Denis Les yedingwe yo sambela wapi
église tika mibale na osambela na ngai te amoni elo yango tozoloba baba pasteur osambela te po ani te baza ba pasteur mais na osambela te osambela te po na nini te wana etalinga loba na biso mpe toyeba se te osambela te po ani boyo osambela nga na osambela place nyonso na okindelaki te pas Denis Lesi osambela pas Denis Lesi bo pourquoi boyi walesa te po nga alingi Denis Lesi pourquoi boyi walesa te po conviction na nga pas Denis Lesi nga mpe conviction ezali pa ya kimbangu mais nga atuni église mibale wana etikali yo mpona nini na okende kimbangu te mibale wana kimbangu tolongoli yo tikali yo batielo nzela oyo nzela oyo walesa nzela oyo Denis Lesi yo mpona nzela nini nakopona nanga eloko moko nasomela nanga lisusu te nasomela nanga na motema na ngai motema na ngai moko yali église monene seke bango mpe bakeki nini kamba nkamba bosalaka erreur nga na ndimbaki te asali nini ke nkamba yali église ya bakongo nakomona bio baregion nyonso eza kuna na bamindele na baamérikain bazoba kaka anglais baza na kata nkamba nabi mais comment naye awa naye komona bikolo ya ndenge ndenge bamindele bato kilikili baza na kata nkamba bata catholique namoni bango kuna presbytérienne armée d'Italie namoni bango po diangende alobi te ke il faut sambela kaka na kintu ati te kende opesi mpe ide na yo yepa yoki yo ozongi na ide na ye si mozongi na église na yo esi bato nyonso bakende kuna kaka bataki ntu adi te nani Denis Kambai oyebi ke Denis Kambai aza moluba baconstruire pale moko kuna na nkamba et pourquoi biso ata kokito ngo construire yango te so bina yo kino construire na poto epai ya pape ndoke bango na Vatican encore construire mais kendeka awa tikeza moins cher vous avez visa te et comment qu'on construire et comment les conditions isika na ba ke Congo la tamba yelite mboka na biso moko za nkita ebeli mais tulingi koyeba valeur ya mboka na biso te tulingi koyebaka valeur ya bapaya eza malamu te mais yadi natala émission moko boye namona excusez-moi kotanga komona yema mingi mais namoni pasteur Denis Lesi azoloba ke endingo aza mutu aza mais il faut te délivrer nayebisi motuna te banda bambula boni bovanda na edingu na kata mokili awa pasteur na benga edingu yaka na kodélivre yo simo kimbanga benga bomoni simo kimbanga mabe bino bozali coupable ya malheur na ngai awa simo kimbanga benga edingu eke yaka na kei kodélivre ezali mutu ezali conseil oyo ke kutio na motema yango de délivrance yango bateke bakotia loboko na kingo batia na nsima nango banyoka babimi bankoi babimi non kaka maloba yo koloba eza lokola moto oza na ndako ya libala kobeta mwasi eza solution te me maloba na yo koloba na mwasi mosaka mobali nanga te eli mpe conseil moko malamu otei mwasi na yo bini bozomona kaka ke banda mbula boni bovandi edinga bakosala makambo na ye wana bobenga ye te nasenga yango bapaster toyokana tokona okutana esali 20 mai bodélivre edingwe mutu moko asala te lelo papa simoki mbango abengi ngai batango nyongo mabe mais a délivré au thé a délivré au temps a délivré nga na ndenge nini lobanga délivrance elaka ndenge délivrance c'est ça oye de lobby ozwi conseil et puis on ndimi otika misala ya mabe mais na lobby na yo bien ke bino bovandi na nga mbula na mbula banda elenge na ngai tina ye koma mokolo
baproche ngai wana bapasteur baproche te te natuni na yo mpe baproche ngai te to approche te mpona nini te bango nde mutu nde nga aza journaliste tuna nde bango bapasteur kasi nazotuna ta nazotuna yo ezolekate epana bango te bobenganga te mpona bon lelo osimboki mbanga abenge ngai afandisi ngai kimia ati motema na ngai na place miloko na nazolinga namoni yango olobi simboki mbanga za moto mabe seke lelo bapasteur babenga yo basala délivrance loko babenga so te babengo te babenga so parce que nasi nazwi moto ya bongo inga motema na ngai parce que confrontation oyo loba wana so batio na bapasteur lelo edingwe yo kotoyo bapasteur kotoyo osala la puissance akamba bapasteur basala la puissance ya nzambe te nga na osala puissance ya bapasteur basala puissance ya nzambe te parce que na se batiaka kisi na likolo bati bible bapasteur batiaka kisi na se kokamwa te mpo oyebi yango oza koloba wana ozokamwa oyebi yango nga nake papa diangenda nzambe na ngai namoni abimisi nga ata bible te eloko moko te aza koteya ngai kaka maloba alobi na ngai ebimisi nga maya miso namoni ke nazalaki na retard na vie ifo nasala effort na récupéré yango yango namoni nalelaki nalaki papa banda kala ozalaki wapi biso ta mokili ntango papa diangenda kufaki tobembaki mabanga kaka na njili yao tobambie mabanga nakepa président Mobutu natuni président Mobutu est-ce que likambo basali eza juste président Mobutu mpe alelaki oyoki lelo napesa bino exemple moko tovandi edingo aya bala mwana na yo wali journaliste mais pardon limbisa ngai po mituni eza ya yo biyano yali ya ngai zwa sikoyo na mwa 2 minutes oyo ngai nakomi journaliste yo komi edingwe na ye epai ya edingwe edingwe abimi aye na ndako na yo abala mwana na yo okoloba nini okoboya merci président république abimi abi ayepa na yo abala mwana na yo okoboya na ondima ondima mpona nini po kuna intera mbongo zali intera mbongo yali ya na edingwe na président république na alingi na bakisi te yoleki yoleki yadi yoleki yoleki olobi mpona koloba président république ajwa bakisi ya mboka na mboka na mboka sangisa ya edingo nde bongo nango edingo abala mwana ngai délivrance wana kamba wana mpe eto conversation eza nango mpe kaka mayuya kaka mpo bato baoloba bongo mosesa nango mpe kaka mayuya mpo toyebi yo moto na ngenge taka olobi otiki kati te obunda kati ndeni zotiki soki oza makambo te so bapentacle so banimero eza te mais eza métier na nga nakoki kotika métier na te sikoyo so navandi kasi obanda ozwa dans l'espace te naozwa siko mbongo epana mpona bokola famille na ngai soki okubuki obunda ozwa dans l'espace te nalobi omoni biloko opesa bapaster yokanga nazobunda te navandi na ndako sikoyo nabokola famille nanga ndenge nini nakovanda nzambe moko ayebi ndenge akosala pour ke natika kati mais il faut komo teya liloba na nzambe teya liloba na nzambe po yo oza paster ntango oza paster banda ntongo ti mpo kovandaka na église paster mosusu ere ekoki ake mosala na branima pourkui azongi wapi vrai paster nyonso to oyo atravers oyo azoservir mpe nzambe bango nyonso bapaster aza paster te po yo ozovivre na nsima mokongo bandimi bayaka kotikelaka mbongo chaque jour me ngai nakipaka mbongo ya mabonza te nakipaka na ngai mbongo na ngai ya fin du mois
donc olinginga parce qu'on a commencé qu'on a vendu un d'accord on dirait au terrain dit qu'il y a 5 francs d'accord bana balete frais ba ko dibler fungula ba ne ba ko débrouiller. Ok, mais il a dit mais quand on peut le lot comme ko sambela na kamba fungola pe bana na yo bana nzambe o pe comme sambela bola no partout ba kimbangu c'est partout nous pe ba croire kana ba pasteur ya Kinshasa so siko no bina tangi na ta 3 to 4 pasteurs 4 pasteurs ont démontré biso so ki baza ya vrai to ya faux so moni ki on peut sa réponse te au fan de Kimia so moni on peut sa réponse au lobby natang Roger Baka na yebiete ni vi ni koni oyebi Roger Baka te na yebiete ni vi ni koni Roger Baka to pesa pe mbotete na yimone pe bote to kutana pe na yete ndako na yena yebite ska vona kana yebite na ko yebene toke Walesa wesa na mole ka tango aya ko taranga na hôpital petang na to vana ska moko tanga to ko samba na tribunal esi de Denis Lesi avant que tout ça seigneur tout ça grand seigneur Denis Lesi ala ki vrai ami na ngai tanga samba na limite na motel fikin trop copérer bien Bobebana na yebi Bobebana non tout ça bien boza bien beaucoup tana oh ngasa ke pas de ça ko yamba ngai oyamba oui o asir o banga moto te na banga yi moto tu vas sur là kitoko oyo ile ko non yo banga moto ba pa sala nzambe te na lobi na banga moto ya Kintwadi ya Kimbangisi on anda kwa Denis Lesi yo so koti te ma yo mtana kisi so mais na kota te ya ona na kala tango yana utokufa na kende kota la ko rendre visite to sori bien au certain puissance apesi ngai pe transport kamata ndeko sombe sans posunga na ndako Denis saza ndeko na ngai komungo komona ndeko na ngai te kolinga yango te kolinga te no kuteto ko sa lo campagne campagne ni ya mabeko usana pour télévision et beba bien dit voilà tout continue papa Tiakenza ni vi ni koni bayoza batu no ndima tena mona bango te la bi vérité na mona ete soko tuni bot pour ko tuni ngada ngenda te papa Diangena tuna Simon Kimbangu na mona e omona e na kene na muzole ba funinga muzole na tayo na moni joka za ki mutakufa or ka kufa te e nzoto neza wana mais epolate tilelo epolate e bebate eza mobimba tilelo yeli ke mo kamwa mais il a dit so lini tulelo siko to comprendre nini délivrance o batu ba lo bedi ngwa bongo li motema e dingwa sali boye eza nango o te batu ba kanisa na bien ngo bien que bato zo kanisa kate e dingwa sa bongo la motema bandakala parce que la finga moto te na buna na balabala te na sala ka moto mabete te mais bongo la motema eza kotika kisi poto ebi oza moto kisi le côté na osana timo ignorance ce qui na sa simba kisi na bomanani te oboma moto te mais yo sala kango pona obimisa na chopo ba na bomanani na saka mwe tanke ezana kataring iskana joka kwanga na ngaya yango donc yo kotika kisi te po bundara ozwa kwanga skoli na sa skoli otika kisi te lo bana biso to yeba nzambe yimoka yibi oya ozo préparer pona ngai donc kisi ezana no ozana na kisi po ozo bundara kati lelo mais natika sko kati na vivre donc kati faut kisi donc kati pera na kisi te bon na kabula kayango o kabula ndeni ce comme ça 10 minutes 5 minutes na bundara ya kisi 5 minutes na bundara ya technique OK mais si on a une technique na technique mais kisi pe ezala
doyo le quoi yo mto simba yango jaka bono simba onga ke loko yo regretter parce que le ko simba ka kisi na ngai mo jo sokwanga ezate parce que na lo likisi hein to koperenga na yo bono simba kisi na mayankamba ngasko no pièce combo ga simba kisi so na simba kisi na okiole mais au vieux na bika c'était yeba ke so na pièce comme mayankamba technique yeba ke ba wando beta yo. Mais n'est-ce pas le Boni? Mais si quoi? Qu'on gagne, Coppola, Nanil. Mais nous na vie na gai et Nanil. Nandimara gagné, Nandimara Coppola. Mais Nil na c'est pas la route. Donc on a pas les réseaux qui. Mais si quoi? Ce qui lelo tolingi to sala moi exercice moko boye correct simple. Est-ce que o ko combiner vie na o ya kati vie na actuelle sans kisi? Ayedi tana maya mama na ya ko tambola na valise ba kisi. Bien sûr que non. Les blocs de côté na moki. OK. Mais lelo population na ba o tout ba ebi ke na o ya mayo babi edingo il faut l'accès biso temple na yeso ki seza to zate. Babi temple za na simandako. Ya solo. Kendo kota. Nga ki kota te yone muto kende ko yo kendo kota. Te nga mo na ko kate. Mais temple zali. Kende le bina o saki temple ya o mo temple na sima kuna. Kende okota. Temple zate. Olinga bambala boni papa. So mo temple ali kotati. Bukina kamera mena ya li abono kota bo fini. Tokyo l'accès biso kasa. Te yo mo ko ibija ke temple ya na sima ya ndako. Donc so mo yango kende place yo mo na ke. Mais c'est quoi il a dit une question moi ezo yelanga na moto biso to ebi oza muta Noé. Oza muta Noé osambela na Noé. Mais ce que transfert wana Noé de Noé à Kimbanguiste. Olongo Noé o comme no Kimbanguiste. Na comme Kimbanguiste. Pour ni tiki Noé. Parce que biso to ebi oza fidèle à Noé. Noé apostolique. Noé apostolique qui banda ki wapi. C'est ça historique. Il va y avoir catholique. OK. Presbytérien ne banda ki wapi. Il va y avoir catholique. On est obligé de faire parce que na kota la place ni baza kote ya ngamaram. Ne ateka ate ya ngamaram ça un miracle était. Mais na préféré d'avoir na Kimbanguiste. On préfère vendre à Kimbanguiste. Italie wana chouananga. Mais baloba ma ya kamba wana soko meli yango soko za kindoki esila soko sukola yango soko za kindoki esila muto akoya nini mais on dirait ba fait wana palpitation et ça la direct pas ne ça limité yedi. Ah bina bien qui na tubelaki. Na tubelaki pa ya papa. Papa limbi sangai soki na salaki mabe. OK. Sepeli sangai soki na sepeli watamoki. Tana papa lobi na yoki o yolobi na ngai. Sika kende na mai kende ko sokola. Na kena sokoli na koite. Ilo mo pe en abisa dingate donc na bimi na ngai na zone. Ni malade ni elo côté banana wutin kamba na ye na toucher les commentaires qui on a que l'hôpital. Jamais. Parce que vie spirituelle na yo tango uti kamboye. Omoni kitasa ndenge nini? Omoni environnement ndenge nini? Omoni ba église ndenge nini? Omoni kati ndenge nini? Parce que utaki kamba oye na misu mususu. Mais catch the sport. Ba jouer tellement beta ba beta ka ba. Catch sport. Mais yo ucho lo bana biso au sangisara 5 minutes ya kisi 5 minutes ya nini? Parce qu'on a aspect on a kisi. Mais ngas qu'on a aspect na ngas qu'on a ça là c'est quoi technique na technique. Nous avons un catch avec technique. Nous avons un gris on a yango na tiki pembeni. Tiki pembeni. Si on a comme ce qu'on a comme dingue au moins technique na technique.
au moins il est comme ça. Mais est-ce que ça va être un système qui est bon par exemple parce que bah yo tiki ceux qui ont besoin des autres tiki mais bon sous ba tiki té ça va être aussi quoi ça c'est fait que a elio na ma spiritualité nam c'est qu'on a ça c'est quoi l'inglés ça oh pour là na bien que na linga de fête na linga victoire et là on a une na vie na ngai na sala nil. Ça voilà. Merci beaucoup. Il dit comme la mission na souka vraiment il y a émission na mission lelo na habité par rapport à mambo auto solo surtout na mambo kamba na mambo pasteur batuba retenir nini parce que il y a des gens op ba yebi op ba tala on a ba multiples missions yo lobby op ça ba pasteur et belé ba miracle il y a dans les villes ba nini et belé pe ba yepa na ba zongo te na otanga kombote te kotanga kombote mais na otanga kombote mais na sengi pasteur Monique azana mikumba na ye akena kotika na nkamba et pas na ngali soute pona ko simba ngoli soute akena kotika na nkamba soki ndo ken nkamba ojuma ya maya nkamba oyena ngopa yedingwe na yambiango ba mishoro na boya parce que biso ba congolais pour l'église nous avons un succès, il faut que ça rabatte. Au sein d'un miracle dans cette église. Ce qu'on a un miracle était, il y a l'église moko zéro bateau royauté. Il faut poser un écran prophétique. On peut ça peut un écran prophétique. Naïveté. On peut ça peut babylon on a. Naïveté papa. Yo moto peut ça bateau babylon rebellé. Ba écran prophétique yo na pesio logo ça pour la prophétie. On peut ça passer à terre. Naïveté papa. Yo pendant peut ça dans les vides. Te kolukela nga problème sur le pasteur. Tikanga bigaki. O ya joelo comme bepa na ngai. O banga akena tika na nkamba. O banga. O banga. Si ne so banga parce que na jira on a tombé ya papa na ya nzambe na ngai si mo gimbango. Que na kubunda suna kisite. Ok. Le juré na tombe que na kubunda suna kisite. Na kubunda kachi na kubenga kachi na ye mais c'est quoi technique. Na kangi monoko bon ce ko ba mission na ya matete ba mission profane. O ba ya ozwa eza profane eza chrétien o pe ba ya ozwa ba biloko pa na o po ba sa succès. La personne m'a encambat. So ba ya o pe sima ya kamba. La personne m'a encambat. On profane les kanango mais chrétien les kaneni. La personne m'a encambat. Succès ici là. Yo kansingi que ba musicien chrétien nyoso baragawana. Ba ibinzambe. Mais ba imbela nzambe mingi ba ibinzambe. Tutika umara kutawala. Tu beta la solo le kutande. Beta bisolo solo. Tena beta bisolo ske. Beta bisolo solo ata muke. Ata muke kaka. Ndalingi bitumanga bango te. Ah bitumandeni. To bona ko swana ko ndalingi yango te. Na komina nga bien avant nga bien ndenge na vandi. Ba mission chrétien peut belé ba dans kisi hein. Na éviter hein. Ne ka te dingo mutabakisi. De le boyo dévoilé. La dévoilé. Te. O boyo dévoilé. O papa lo bakina ngai. O boyo dévoilé. Na sala jugement ya bato te. Tika yemo ko nzambe na jugement ya bato sala te. Jugement ya bato sala te, jugement sala te. Na ngai na la kiso elo mombo awa. Mission spéciale il dit parce qu'il a outil Kamba. Oh yo. Fraîchement de Kamba. Mais pas dans le tika mikumba na ngai. So pasteur wa yebika to kibiloke pa edingwe. Aya ko tikira ngai te. Akene na nkamba. Ayo tika kuna atika tika. Bongana sina biki. Denis Lesi. Nazo pesa yombela. Papa azana besoin na yo. Kasi Denis Lesi longa makolo na yo. Kende pa yana kena nkamba. Tuluka lokumu te tuluka ne. Alongola makolo na akini na kamba toluka lokumu te me toluka ndebo konzi na kolo.
mabe na bina katron so ko kina kamba ko lukani ni na kamba Denis Leisa qui na kamba ko lukani so babengi na Rome au Canada so babengi na Rome na Vatican au Canada mais pourquoi na kamba au Canada par rapport à Mamoto yo qui ana oyo lobi pasteur Denis Leisa okolo baneni te na bika ke azande konangai to tumba lokumu ya mboka ya bandundu biso beto benga na biso to tiami saki moka sima 2 sacs sima to no tikana kamba to lobi bien lobi obi o PCMBela Denis Leisa na PCMBela o kende na kamba lobeni bongo lobi mon orbe betaka libako est-ce que c'est pardon nani na senga Denis Leisa ça c'est ma bien na pardon na c'est ma bien mo na senga pardon Voilà, merci beaucoup chers amis internautes. Il dit to mina suka batu ba retenir na passage na yo na Afrique Elengi Télévision. Bon retenir que et dis-moi ça la catch. Les profession nangai. OK. Parce que même Jésus Tangazalaki a Kabolaki mo so sa papa na mabaya. So ngongo ke l'église koki asiminzela à l'église. OK. Ngapi na zana nangai so yekoki na ki osala musala nangai. Era wakende lo samu yekoki na siminzela na ke lo samu. De nous avons besoin de la carte. Mais pour le moment, nous avons bien que la comique banquiste. La comique banquiste est confirmée. Confirmé. Pour mingi bazo banini que et elige oyo edingwe azakosala. Mais lobami bongo. Mais boye bango bien que et elige te. Pourquoi lobama bongo parce que mutu soka tiki kisi et on a ba principe oyo kendanga. Qui était non rapidement na tiki ndoki na tiki kisi. Au bon, la peine à moi, attitude à mon changer. Mais bateau bon, c'est qui était pour dire moi langage na yozo bimane tout tiki mo tikité. Ça va nzambe motayibi. Vérité nyoso, motamo kilayibi amote. Nzambe la likolo motayibi. OK. Voilà. Merci beaucoup Yaidi. Aussi sinao to clôture. Merci sina minga ko bato. Ah minga lo bato. Yo boka no bato te. Te na boka. Na boka de ka nzambe na ngai. Le papa Simon Kimbangu. Le papa Simon Kimbangu. Mais Nzamba Jésus-Christ. Non. Nzamba Jésus-Christ. Jésus-Christ. Ali mwana Nzambe. Osambela yepe. Sona sambela kaete. Osambela kayepe. Tango na kwata kopita na sali 45 jours na reka la goni. Sona yebaki Nzambe tanga kila kufa. Tena no ba Jésus-Christ. Osambela yepe. Mais sona sambeli Nzambe. L'Assemblée de Jésus-Christ. Voilà. Merci beaucoup. Yaidi Tokomi na vision Nasuka. Merci d'être passé sur Africa Elengi Télévision. Bien que Oyambi Biso pas na mais Biso ne muto Yambi on a chaîne à Biso. Merci beaucoup. Un grand merci à toutes ces personnes qui nous ont suivis. J'étais bien avec Edingoe Motonangenge aujourd'hui Kimbanguiste Abi Atiki Kisi. Donc total réellement ceux qui kisi et sili pena na kati Edingoe. Ceux qui ba obetaye na kati na kisi to koyeba réellement ceux qui na gagner ba combat. Beaucoup bani. Mais ceux qui gagner ba combat na technique. Pour technique be ba na so mtam na technique to ebi ba blo na o kanyi muto tombolier nyoso to na to ebi ango. Mais ceux qui ga on est sous technique. J'ai un spectacle. Merci beaucoup. C'était la mienne. Nous sommes arrivés à la fin. Un grand merci à toutes les personnes qui nous ont suivis du début à la fin. Merci à toi, Denis Chandou, le Chinois Noir. Tu es un orphelinat. Un grand merci à toi. Parce que j'ai tout bazola tamakas va coloniser Chine na minute Denis Chandou et un orphelinat. Merci Nabino Pina. Un grand merci à toi, Chiki n'a pas pour Maman Paradis. Pourquoi pas aussi dire bonjour à toi, Précis Speed Cash, Balobi n'a pas sur un mot de belé pour ses amis. Un grand merci à celui qu'on appelle Julien Gouti, arabe noir, ministre des jeunes, na Katia Grèce, Maïbro, Bouba, Bédezo, Balobi, Moutazo, colonisé Turquie, na minute, Bouba Bédezo, na Katia.
Istanbul, Wana, salutations à toi. J'étais avec Dingwe, Motonangenge, aujourd'hui actuel à Kimbangwiste. Nous sommes arrivés à la fin. Quant à moi, je vous dis merci et nous nous retrouvons très très prochainement. Ensuite, nous relations la radio. Je vous dis bye bye. L'artiste, c'est l'improvisation. Na honoré dans l'émission. Africa Elengi TV, votre chaîne, l'incontournable, la star des chaînes. Africa Elengi TV, la magie de l'info.